Merci na maloba oyo pesingai. Oyebi concernant ba biloko ya 3 mois na kata plateau na 8e mois, 10e mois, 10 ba janvier ekoza la passe. Po biso baloni bilanga to sali ata eloko mokote. Il fallait to prévoir te terrain mikolo po to lona ba aubergine, to lona tomate, to lona aubergine, to lona pastèque, biloko wana nyonso to loni te. Biso yoyo tozo telenga na kata kisasa na sengi na gouvernement atal la biso ni kamboyo ye aza wapi est ce ye aza parti pris oyo ezo senga nde ye aza na kata makamboyo yango wana ye azo mona moyen trouver solution te ministre ya agriculture yo okoki ko déclarer te po na biso bandeko na yo que Congo est si mamni na agriculture. Agriculture est égale à biso batabilang. Si ko biso batabilang to zo salate, biso batabilang to kimi banda. Moyen to salabilang te. Si ko suka ezanini, babilango e biso to salaki, yango wana etondi matiti. Nana kolungola matiti. Ese mbule ekoya, manioko ekozala moins cher na kata mboko. Yango wana na zo sabino ni kwanga mbule ekoya ekomatela biso cher. Gouvernement atar la biso makamoyo président de république kola la pongité eza makamoyo ya bino batu bozo fonde makamoyo bosa la biso solution e mona na kat na plateau biso to zole la maya miso talanga yoyo ndenge na telemi bonga lo mwa moyala na ye ko perdre mwasi mwana mwasi ka ye moko wananga na bota siko na ko joa nini na perdre na mwana na bilanga pe na salate. Vous trouvez une solution, vous trouvez une solution. Bisoto zana eloka musuzite, vous trouvez biso solution. Bino bolia kambongo na bino ya ba diamant ya ba or, mais bisoto zaba tabilanga. To lia kambongo bilanga. Or to mona yango te na miso. Si ko bisoto ko suka wapi? Yango wana na sengi na bino, pardon, vous trouvez biso solution na kata plateau, surtout na mboka mochene na oyo côté ya bilanga bilanga ferme ya ya gouvernement ya gouverneur ezali Jean Simingo bien de ferme wana bato ba mobondo ba fandi kuna il fallait bon trouver solution pour na bato wana ba bima soki boyokani boyokana malamu biso peto tikala na kimia mais kimia ezate kati na biso toko suka wapi. Merci beaucoup. Fantastique Info TV, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Balandi est fantastique info, mbote na bino, toto di samina esengo na mokola lelo. Ya ko sala bino video ya lelo parce que tozali wana pona bino. Alors lelo tozolo bela conséquence oyo et boti mbuma na makambo etali mobondo oyo toyebi yango, bazali ba milice oyo bazali mingi mingi na koto ya Maluku pe na wutaki na kwango. Nazali ngamba kote na plateau na biso ya fantastique info. Nazali na papa yala oyo boyebi mingi mais tellement bande ko ya fantastique info combien tellement belé to kosenga na ye ameka su ko se présenter pour bande ko na zoko na mbala si ali boso mbote papa tala ta merci ngai papa yala na ye awa na plateau ya fantastique poto kwa ko solola na bino voilà merci. Na makamo etale mobondo voilà mobondo les allez groupe ya batu ba former bazo buma biso kat na plateau moyen to sala misalate voilà. Yango na biso tozo senga toujours tozo lela na l'état l'état na biso azali net complice na makambo eso voilà des fantastiques info to peut pas y aller mais le bon so ikaka parce que tozo lela mama mobondo parce que biso tozo la sijo ko lobela yango pourquoi tozali basali ya bilanga tozala ka bilanga la maluku tozala ka maluku ba bilanga tina kwango tokenda ka ti ba munga takuna alors ba faire mobondo comme le gars biso un peu handicap ko tozoko ko suko travailler malamu te papa yala to bengisi pourquoi parce que azali partenaire na biso ya fantastique info o azala kana kati ya commune ya maluku précisément na village ya Mutini oyo biso ma partenaire na biso mi balet to pesa ki confiance et rozoma bele pa na bango. Il s'agit à maman Françoise Oazali relation depuis Londres pe maman Edwige Oazali depuis France. Alors papa ya la mais quand il biso makambu ya mobondo to komi na ngo wapi na mboka mucheni na dumi bon mobondo lelo to zolo ba biso to kimi kimi pona nini moyen to kota na babilanga te ba mobondo bazo déranger biso fort. Surtout, baninga na biso bateke, soyi ba kutiyo na moteke, ça y fait yo za complice.
ce qui au bala moteke osa complice na makamoyo bitali kamtozoye bate ce qui ezanini mais le londe toza boye le gouvernement a eu décision à kokota a patrié ba soda o e bazalaki kuna a kozongisa bango a kotinde la biso ba soda mususu po ba ko ko silisa makamoyo to yebite ce qui est kosila mais biso batabilanga tozo le la Miami sezo tangela biso po perote to sala ba desuchement yangoyo perote ba tracteur e kota yangoyo siko toko suka wapi yango wana kolela na biso eza place wana. Voilà, pour les lanabiso, basali abilanga, ils allent place wana. Papa y a la zone la yemorote, la zone la ebélé, naba ndeko, basolo la biso en direct, na fantastique. Basolo la biso depuis Paris, basolo la biso depuis Londres, basolo la biso depuis Montréal, basolo la ebélé ebélé parce que les allées période au essai en ndeko. Comme on a d'ailleurs comme on a ma comme on se mabélé, on a des changements. Côté comme mabélé pour là, pendant septembre, basala labour. Mais elle y passe. Alors, papa, il y a là, mais qu'est-ce que vous expliquez, biso famille, nini, nanda kou nengeni, ma kambozali nengeni. Bonjour, moi, nanga ya oua, vie ya mobondo, moi, nanga na yeko subir, na yeko perdre, jeune fille, nanga ya 14 ans. À partir ya mobondo, moi, yen basala, examen na bango ya tenafe, pe kunate, ba yeko sala wana ginkole, moi, na a yeko dinda, depuis le 1er juin, moi, na kita kinda kou le 31, mais le 1er juin ba sale examen après ko sale examen akeko sokola na maya kinkole mwana dindi ya kufi kaka mobondo soki mobondo ezala te mwana linga mwana kinkole te mwana linga ya kokufa te lelonde na zabo na za na maya misu na ilungi na zolela pona nini nana ko intervenir ngai pona ko retrouver solution ya mwana ya kufi yango nga na zolela lela mobondo e meminga malere mobondo e bomi bate belé mwana na kata ndaka kufi ka pona mobondo yango ana na zolela awande na zolo babo na zana maya mis na elungi na zolela pona tina mwana ngai o ya kufi na mobondo balandia fantastique info tout le barango toujours de zali interface ya diaspora congolaise mais tozali pe sur le terrain. Papa, il y a la méca un peu aux Olympiques, moi, ma lembe, je comprends, vous allez pas si. Aux Olympiques, moi, j'attends à l'école, j'attends à la moucheni. Mais comment est-ce que vous avez l'examen na Kinkole, Nengo Lobby, pe à Koufé, l'examen? Moi, na l'État a joué à Kimbeko, le col à Mobondo, et Zakuna. Moi, bana basanga na basala examen te bana nyonso ya contre na biso ya plateau baya ko sala examen awa na Kinkole mwana yaki di nombre na baninga na ye mwana ke ko sokola na mai adindi lokola yebi na agité mwana ye ko kufa adindi le premier le deux na ye ko joa ebembe le 15 na kundi ebembe wana iza vraiment pas si alors kundi ebembe akufa kine école nini ya kosa examen école nini mais quand peut expliquer ba détail notre papa yala les ali kama mukete ça nous fait déjà mal mwana azala kine école étudia mochene na directeur nani directeur de école mwana yaki awa na baninga basali be examen mwana ngai nde mutuna ye ko bima victime ya mobondo mwana na ngai ye ko kufa likolo ya mobondo examen ba ye ko sala wa bango nyonso l'état congolais a joa ki mbekonde bana mwaye ba sala be examen te na fepe kuna te ba ya ko sala wa na ginkole ye ko kima mobondo kuna to kima ki mobondo ako boma biso mwana ye ko noye na mai akufi na mai ya mosoli na mai ya mosoli ya kinkole. Alors, ce que la démarche, c'est ceux qui n'ont pas de Bokunda, Bokunda est déjà moins dans les 15. Les 15 Bokunda est déjà moins dans les 15, les 15 juillet, car on a dit. Les 15 juin. Et ça, c'est un mois passé. Sikoyo coordination ya kimbangu ba pesa kinga promise nde a soyu ba intérêt mwana toko ya toza ba africain toyo kana ti lelo directeur akima ngana kuma kolelela toye ko joa le susu mazisra o ya ya zalaki na dossier a libéré directeur ti sikoyo na trouva ki président nani président de l'Ebosson na le 5 na trouvé procureur. Procureur a gagné le magistrat. Les 6 n'a trouvé président ya parquet ya Kinkole.
agaye ye jurwana ayakite le 7 na ye ko trouver je procureur général ya ville province ya Kinshasa na ya ya parquet ya 4e rue apesie 24 tisiko directeur azomona na te ngaye yo na zo lelela muta ko kotelanga le kamo yo na ko ko trouver solution ya malonga pona mwana azate na fandi na ngaye na zo luka nani o ya avocat international akoyi ko zulanga dossier oyo kaya ya memilanga tina soko na yango na mwana ta mwa clair ata mwana kufi ba tiela ngai na munoko na biso balobi mwana obotule mwana mbeli oko remplacer njete me mwana nga ya kufi ake ne zero net mwana soso net mwana libata net pigeon muta kutuna pe azate gouvernement botar langa likamoyo eloko nga na zole la yango wana pona mwana nga oyo ya uti kukufa banda le premier les 2 na juin et bembe le 15 juin na si na kundi et bembe ata intervention mokote l'état mutabenga kibana wa azo tala kuna te li supete ayebi nyons ba rapport ba pesa mwana yako sala examen ni ya inafep inafep mwana yake ko sala examen inafep ya se ya si jam premier po akota premier seyo tisiko nga yeyo ka kolela na lelaka po munaboti mwana mwasika ye moko wana na kusuka wapi. Voilà, ça fait très mal, Balandia Fantastique Info. Papa Yala, alobi akosuka wapi. Bandeko Zolanda Biso, Ezo Sala Passi. Naeba kite vraiment ke médecin yagi na détail boye. Affaire ya Mobondo. Mwana, mwana sa le tout examen la mouchenite. Na doumi, bayeti, na manakinkole. Alors, koluka mai, mwana kendoko sokola na mai ya mosole oto yebi biso sa nakinkole. Mon adini ya kufi et ça livre ma passe et ça li passe alors to singa na bandeko nyonso ya mawa ba me kozo dossier vraiment kuna to yebi ke mon akufi a rozonga li susote mais justice ça la musala na yango affaire a mobondo parce que ce qui l'état a sécurisé qui papa yala na bana na ye ba kokaki ko kima kuna te parce que l'état ye moko nemu da singi que balongwa na ko na nini na balongwa na village a mucheni pour ça l'examen tina kinkole vi ke kula na kinkole sécurité d'Alaki, mais sécurité d'Alaki te mon akufi na mai molimo ya Marvina et Pema Nakimia. Ça fait très mal. Alors papa yala na ngina tino sou question na moment to zo solo na lelo yo citation ya mobonde comme ningi nini na mboka na yo mucheni na dumi ina mboka za li pembe comme ningi nini ça la fantastique info situation est à moi calme mais pas tellement calme pona nini ba soda oyo baza kuna ba umeli na terrain ça y fait ba kumi ba kamarata ba mobondo l'état zimbe ko akotinde la biso ba soda mususu ba wana kuna ba ya kozonga tozo tala d'ici fin du mois soyi to moni calme to ko kozonga mais kolal na biso tozo lal na kata banda kote tozo lal na kata zamba ozana kata muchen me oke kolal na zamba po tongo etan la yo tala ndegi nini tongo etan nini mais kimia eza tellement te qui mes alliés alimentés, Balandia Fantastique Info, affaire à Mobondo, Namucheni, on a deux dossiers, Biso Fantastique Info, on a deux dossiers, Oyo, Tolandela qui n'a débit à Néo pour la bouquet de Nyonso, les acquis concessions, il y a domaine d'Adi en un, il y a maman Biso Françoise, ou t'as passé un mot de ce cas-là, Biso, Oyo, à Meka qui quoi investir pour la Colonna Massango, Colonna, Biloko et Bele, Manio, qu'on a eu, ou à Dola dans la vidéo, mais Balandia Fantastique Info, si on a vu un moment où on a vu la vidéo, on a vu la vidéo, on a vu la suite, parce que moi, je suis comme les alités. Maman, François, tu as vu la nini, parce que moi, on a vu, et les cas, on a vu la monnaie, on a plus de 1000 dollars, et les cas, restent malades, mon anité. Pour la paix, maman Edwige, Oyo, Azalaïka a toujours ma vidéo, Nabiso, motivé à contacter papa Yala, alors il m'a dit que je suis un suite, je suis un exalité, je suis un belé. Bande de cause, Nabiso, autorité à Mboka, tout bon mais qu'on a une solution pour Nabiso parce que Biso ton image qui est Mboka Nabiso est conquis pour Bonga Nabilanga tout ça là car autre bengi agriculture business agribusiness vous allez que toi accompagner Biloko banda colonne yango si côté yango possibilité pour qu'on transforme yango pour nous ça la valeur ajoutée Nabilanga Mususu mais ça lui passe oh Biso moi tous allez victime et au moins la Mboka bande de quoi qui est ils allez passe Biso t'as fait des solutions à mille
2000 tout ça mais ça bande comme sous oyo azola nanga na minute oyo il y a peut-être $10,000 et kenda qui musu $15,000 oyo azu récolte malamu té bande qu'on a bis baba konza mboka s'il vous plaît bon mega total la situation oyo en fait que kimia izonga pour tout ça la bilanga na biso tout comme mega continuer relé sa Congo et vous allez vraiment malamu ma papa yala na bi kozali na passi mais na lingo za courage bon mega total vraiment caméra na ngai pour lancer un message dans l'autorité de Mboka. Pour lancer un message dans mon conseil de Mboka, pour lancer un message dans le premier ministre, pour lancer un message il y a ministre, il y a intérieur, même ministre de l'éducation, comme il a été, même ministre d'affaires et coutumi, comme il a été, afin que la solution soit bon. Le message n'a pas passé au lancer là-bas, on a pêché au Maloba. Na lobi boye, merci na Maloba, oh yo, pesingai. Oebi, concernant Babiloko il y a 3 mois na kata plateau na 8e mois 10e mois 10 janvier et koza la passe pour biso baloni bilanga to sali ata eloko mokote il fallait to prévoir te terrain mikolo pour tolo na aubergine tolo na tomate tolo na aubergine tolo na pastèque biloko wana nyonso toloni te biso yo to zo telenga na kata kisasa na sengi na gouvernement atar la biso le kamboyo ye aza wapi est-ce que ye aza parti pris oyo ezo sengande ye aza na kata makamboyo yango wana ye azo mona moyen trouver solution te ministre ya agriculture yo okoki ko déclarer te pour na biso bande ko na yo que Congo esimamini na agriculture agriculture est égal à biso batabilang siko biso batabilang tozo salate biso batabilang to kimi bandako moyen to sala bilanga te siko suka ezanini babilango ebiso to sala ki yango wana etondi matiti nana kulungola matiti ese mbule ekoya manyoka ekozala moins cher na kata mboko oyo yango wana na soye bisabino ni kwanga mbule ekoya ekomatela biso cher gouvernement atar la biso makamoyo président de république ko la la pongite eza makam ya bino bato bozo fonde makamoyo bo sala la biso solution e mona na kati na plateau biso tozole la ma ya miso talanga yoyo ndenge na telemi bonga lo mwa moyala na ye ko perdre mwasi mwana mwasi ka ye moko wananga na bota siko na ko joa nini na perdre na mwana na bilanga pe na salate bon trouver solution bon trouver solution biso toza na eloka musuzu te bon trouver biso solution bino bolia kambongo na bino ya ba diamant ya ba or mais biso toza batabilanga to lia kambonga bilanga or to mona ga yango te na miso siko biso to kosuka wapi yango wana na sengi na bino pardon bon trouver biso solution na kata plateau surtout na mboka mutiene na oyo côté ya bilanga bilanga ferme ya gouvernement ya gouverneur ezali Jean Simingo bien de ferme wana bato ba mbondo ba fandi kuna il fallait bon trouver solution pour na bato wana ba bima ce qui boyokani boyokana malamu biso peto tikala na kimia mais kimia ezate kata na biso toko suka wapi. Merci beaucoup papa Yala. Balandi a fantastique info to komina suka na émission na biso. Yo zo occasion hotel la biso to senga na yo pour s'abonner na fantastique info, pour partager vidéo le bande comme sousou pour na toute la solution qui met écoute na plateau enfin que bilangi zonga ndenge zalaka. Zalaka ki ndeko na bino Lucien Bokite, ambassadeur de la terre. Oyo azalaki na maloba pe Monsieur Zéphirin Tita azalaki derrière la caméra. To kota ni malaisi. La caméra. Tu coûtes animal à la cire. Animal à la cire.